Ce que mon indoki, belele noki, sinon te arouya kolia au pamba. Donc, namaloba honnête au bani bon émission na biso. Émission aux réponse to yeko kolobela bandeko ba komeli biso inbox. Bato ba répondre ba commenter na vidéo to saki liboso to lobeki sur coronavirus awa na Kinshasa. Eza solo to esate. Bato ba komi ebele ba bengi ebele téléphone échauffé. Nde yango to bito sala pe suite na yango. To yambi susu moko ya ba dobelia ya bato ayindo ndeko ndombele. Oto na pe ko soigner sur vaccin oyo moko ya muyindo ndeko na biso pe congolais. Munyangi docteur Munyangi abimisi vaccin oyo ekosisa corona. Soko medika ya jiwana o medika ya kisiwana vaccin o biki na corona. Est-ce que yepe aza associé na OMS? Est-ce que yepe aza associé bon na bindele o bazo luka babo mabiso? Le quoi to boyi vaccin mindele ya. Quand même to ni mata vaccin de na biso mutu muyindo o asali congolais lokolanga. Nde yango to koyambaye mbote ndeko. Mbote ndeko na ngai Dimitri Bonganya, mbote pena bandeko yonso bazwi bongo tango ya kolanda biso. Santé ndenge ni depuis to tikaki bino lelo ndenge ni. Ah pona bokolongono banzoto biso to mesini koloba kimia na kati ya itumba. Toze kopusana. Kimia na kati ya itumba toze kopusana. To continuer ko s'abonner massivement na ba chaîne biso nyonso tout. Bozo tala, bo partager, bo liker, bo s'abonner donc eza chaîne bino, chaîne ngai, chaîne biso nyonso tout donc to saka musala to zande ko nombe donc oyebi docteur Munyangi. Ndeko Jérôme Munyangi, ndeko na biso ya Est. Voilà, aza congolais ko na biso. Congolais ndeko na biso. Est-ce que ndeko congolais a rolinga pe ko boma ndeko congolais lisusu? Motuna wana na koloba oui non. Oui, poto mona ka bandeko congolais basala ka rébellion, ba boma ka bandeko na bango. Na ko kina loba non, bandeko ndombele ba défendre ka bandeko na bango. Oui non, donc c'est na ba congolais oyo facilement ba koki ba boma biso, net ba docteur Muyembe. Andimi bandeko na 85 millions de congolais bazana bango ba kobay. Donc azé congolais mais pona bintérêt bolamu ya batu ya libanda akoboma bandeko ne ba congolais. Batu ba boma mbuta lumumba. Ba traître bazala ba congolais. Entre autres le général Mobutu. Donc voilà, dans le oui, dans le non, azé congolais, so azé conscient à défendre les congolais, à défendre Kiboyindo. So azé inconscient à koboma bande konaye. Mais to kanisi to azé conscient pour asali bongo vaccin, asali kisi JO bandeko ya Madagascar bazo melango, bazo kobika na corona. De biso pe ko na biso Congo to sali pe appel nae amela biso jiwana. To kanse ke vaccin to roto ndimango to melango poto bika na maladie wana coronavirus. Ndeko nanga bongania na ebite ta mosuli solo ango toze ko beta yango malamu te. Ye jeune médecin wana ndeko na biso Jérôme Munyangi ye tango a découvert kan kasa wana artemisia a découvert yango pona paludisme malaria Ingeta approuvaka noir sur blanc na betando ba documentaire bazaki collège ya ba médecin moi mingi malgré ya zaki motu pour lo bana bayindo que na découvrir une kisi ya malaria approuvé que ba kisi yonso ya ba dépôt pharmaceutique ezalaka ba kisi yaka ko doser malaria mais si lui saka malaria te malaria za business ya OMS approuvé ga yango ba kataka ba recherche période wana na mikili ya poto ba bengana ka ya zonga kana ye artemisia yango ezalaka nini po ke ndaka ko sala essai ne kol moko kaka kuna na zone est bana bazalaki à chaque 2 semaines bana bazali ko s'absenter suite à malaria tango abandi ko tokisela bangongo kaka lokwa ti na tongo élève yonso ameli yango banda mikolo misato bana basalaki plus de 6 mois moto s'absenta kazete bakoyake telo chaque jour moto abeli malaria te côté wana déjà nkasa wana yebanaki lelo tango Madagascar ba découvrir yango pena ndenge na bango yeka kate moto uti ko découvrir yango kuna te yeba recherche na isa ki uta la nuit de temps kuna pe bango ba découvrir yango pe po nini po ba symptôme oyo bazeko loba ya COVID-19 eze fièvre, forte fièvre,
40, 41 degrés, température. Ba tout sèche, kosu, ya kokausa mongongo. Na ba douleur respiratoire. Eze nango kaka ba symptôme ya malaria et pas na biso. Pas na biso biloko wana izeba film ici totala. Ba faux film acteur akufa. Et ko bangisa biso te. Donc ata moto asali fièvre na ndenge nini na yebi ke film onsi na tala ngo. Soka Ameriki si ya fièvre na due su ya mai na latisi ye ata komaki na 41 ko kita. Eze nango coronavirus c'était. Bango kuna tango bamoni ba symptôme wana ya malaria babi non. To mekana ino ko sala ba recherche ya bato moko songolo babandaka. Loko apen kasa yango ezalaki pai na bango bameki batokisi bameki na deux bato basalaki ba fièvre wana ezalaki pe kaka malaria pour coronavirus ezena ngo na Afrique te. Tango esilisi banini nde bato ba se souvenir babi oh. Men kasa oyo Artemisia tango président malgache asali nini na ye directement président na biso asalaki vidéo conférence pour féliciter ye. Bato ba se référer babi oh. Mais biso pesa ki na jeune congolais mobimba alobelaka makasa oyo. Mais to pesa kaye chance était. Yango bato basali appel rapidement na ndeko na biso jeune docteur Jérôme Mouniangi. Donc dire que sali kisi ya corona eze kisi ya malaria. Eze kisi ya malaria. Les gens qui sa corona. Eze nango ya malaria. Ba symptôme wana eze nango ya corona, eze nango malaria. Omoni tozeta musu na différence de langage. Pas mondele ndenge ba vivre pas ina bango. Ba mona na inote ba fièvre 39 40 41. Ba mona na inote. Ba mona na inote ba tout sèche. Biso na paludisme bango ba kotisa pa na biso. Pour bango pe ka nde ba sala malaria ba kotisa pa na biso. Biso to mesana ko mona yango. Toko ko zana bango nzala ndenge moko te. Bango fuba banda ko tatone. Bango na ino babona yango te. Ezelo kwa biso si toliaki. Moto moko akufi nzala banda tongo te poko soko babimisi bilia lo koso ya ko zala nango e ko zala différent na biso bato si tolei. Biso to ko sala tango moso elembo. Me ya ko lia penza po atonda. Ndenge moko malaria oyo biso si to bela ngo to yebela ngo ba mayele. Ndeko bonganya na ko souffler loko moko. Omoni tango maladie oyo COVID-19 corona oyo bandi. Mokili ya molimo inspiraki ba indo. Pa ba indo ebisaki biso teke eze corona. Directement moto nyonso ebaki keze malaria. Na pamba kaka bato balobi Congo bolole ko sisango. Congo bolole bandi ko teka mabato yoso bakomi ko kota zambako. OMS asosoli abi bato yo ba contourner ngai. Donc na lino ba kei déjà ya kozongela nkasa ya naturel na kokoka lisusu te ko yela bango vaccin et ko détruire malaria pona libela na bomo ina bango. Ba utiliser bandeko ba indo ba très ba indo. Oyebi ba déstabiliser Congo bololo na nini? Mama moko atunguli mwana na ye Congo bololo na citron. Bana misato bakufi. Esale maki wapi? Bato rompo ngaba balobi na Selembao. Bato Selembao balobi na Bumbu. Bato Bumbu balobi na Masina. Bato Masina balobi na Kimbatseka balobi njili. Batulisi Congo bololo. Kala mingi te babeti lisola vaccin na République démocratique ya Congo. Pe na Afrique. Te eze malaria. Ata na Congo bololo. Yango tolobi élite intellectuelle na biso bazeba très. Po bango pe bakokaki kozonga. Na bato bazé ko sala ba fièvre. D'abord tango kaka ba yeyi na ino na lisolo wana po balo ba ke coronavirus azena symptôme ya ba forte fièvre, tout sèche na douleur respiratoire. Bango il fallait ki balo ba me. Biloko wana bolobi comme ba symptôme et pas na biso ya ba film totalaka. Tout le monde a déjà na malaria. Bon, na ba kawana oyo ba sali pe ba fièvre wana ba forte fièvre wana to mekana ino ko pesa bango nkaso Congo bololo. Omoni? Mais les médecins ont dit que c'est inférieur que les médecins. Les infirmiers devant les médecins, il y a Mikili Apoto, basé dans moi golobate. Basé dans moi golobate. Accepter. Corona kotiawa, agitation, mais chloroquine yo ezeko traiter corona. To ba ko mela chloroquine pour nani.
avant bapekisa ngo pour la malaria bandeko balandi mais nayebi nanga te emoni liso ekotobolaka liso te mais tozala bato te bolongola na ino valeur bapesa bino na nkasa. Oh, moi je suis docteur 1 eze nkasa papier mayele ya moto yaka na cerveau ba recommander chloroquine soko boko boya keze malaria chloroquine eze kisi ya nini soko ya malaria te to comprendre que soko artemisia e bandi ko bikisa lisusu soit disant covid-19 te eze ko bikisa kaka malaria. Donc na yende ko Jérôme Muniangi a découvert déjà kisi na ye ya malaria balo bango na bosembolelo amonaka kisi ya malaria eze nkasa existaka. Donc ce de comprendre bien le coup la OMS endémie qui ndeko Muniangi Jérôme Muniangi a découvert kisi wana c'est que diomo est très bon parce que ba liboso ba no boya ye te wana te le quoi bandimi c'est que yepé à s'associer na OMS bato balinga bomo ba congolais ba na vaccin c'est ceux qui sont ye OMS peut injecter le moment bien akatia et le go ndeko vaccin on ndeko Jérôme Romimela biso pour ba s'associer déjà ndeko bongania tango tolandi président malgache ba découvrir nkasa wana biso lokola au départ to ebaki ke o bato bazé ko bela lelo eze malaria eze coronavirus te tolobaki bravo tango président na biso Félix Tshisekedi a encouragé président de Madagascar tolobaki bravo ponini tolobaki bravo il faut ba dirigeant na biso bazalaka à mesure yako mikumisana soko mboka moko songolo ya Felika et Sali Bolam omoni tolobaki acte ya président Félix Tshisekedi yaki acte ya bravo ba dirigeant na biso ba bomba kan plus ba rebelle ya ba pays voisin na bango omoni et ça ki biso sengo koyoka président Félix Tshisekedi na par vidéoconférence a bengi président malgache pour féliciter pour nini au même temps wa président wana lobi et puis ici 2 personnes et pas ina ba médecin na biso to ba lobi kaka 2 personnes biso to lobaki assez courageux au moins lobi et puis ici 2 personnes et pas na biso ese confusion comme ils sont na plus de 40 quelques guéris soko 5 quelques guéris basé ko bika ici soko to lobi basé ko bika na chloroquine mais ba pesa 700 contaminé wana mbala moko chloroquine ba bika ba j'ai ba très na mango omoni sikawa to bandi ko observer ko wana Jérôme Muniangi tango a découvert kan kasa wana artemisia alobaki kaka ya kotokisa bana tokisa bana na école bana bazé ko mela ekimisi malade mais makanisi na biso etamboli po biso to baka biso to tala ka peto monaka biso to zebo observateur à mokili te mais to ka bactérie ya mokili totali à peine 2 semaines tant que le président de Madagascar a déclaré que Batoué Inka. Mais Nini Bangisi Biso, reproduction à quantité industrielle au Madagascar à reproduire une kisi wana. Et c'est l'issue son kasa wana te. Tango ba découvrir ango. Bazalaka na zamba ya Artemisia wana. Oye koki ko contenir besoin, désir y Afrique mobimba. Mais point d'interrogation. Biso toko répondre non. Madagascar est un pays pauvre. Basali ba emballage. Ici nango sali ba emballage. Bazalaka nango bazwa ki appui financement ba wapi. Boko mona que na mokoleleki to sola ki na bino to lobaki bato wana bazalaka mayele mabe. Bazalaka na information na contre information pona ko kondimisa mokile loko. Oyebi OMS amelisi biso chloroquine ndenge nini par intermédiaire ya docteur Raoult. Docteur Raoult wana abimi lokola mbanda ya OMS ya zekoloba chloroquine ko silisa COVID-19 ba médecin na biso ba se pencher na kisi oyo ba boyaka bato ba mela yango uta mwa ntango molai ba melisi yango bato
mais OMS nde moto alinga ka zongi sa chloroquine amona ki soko OMS a déclaré mbala moko bato bazongi la chloroquine lokola peuple africain comme ko perdre confiance na OMS bato ba komela yango te babimisi moto na bango soko to landeli boko ya ko mona que ye docteur Raoult wana a recommandé bato chloroquine a kozanga te membre ya OMS et soko chloroquine réellement zalaki qui si solution ya COVID-19 mais bato ba komela ngo liboso bato ba kombrasa ngo rapidement c'est banani et c'est États-Unis et c'est France et c'est Italie ta ke ko luka ba médecin kibin bango ba minimisaka ba indo mais ba ke ko luka ba kibin ba indo mais batali chloroquine te donc to keba financement oyo yei na Madagascar tokoki ko embrasser kaka kisi wana na sentimate wana na zeko lo bango lokola un éveillé moto azé na conscience bande ko balandi bo mituna pe bino mituna bo tambusa pe makanisi na bino. Madagascar un pays pauvre à peine 2 semaines a déclaré à Djuinkisi nkasa wana to reconnaître yango ya malaria ingeta maladie au peto zeko lo bepa na biso ezebe malaria pana ye a distribuer kisi wana gratuitement quantité nini abandi sikawa ko exporter yango abandi ko exporter yango na ba pays presque yonso ya Afrique na ngambo ya Brazza c'est komaki et pas na biso lo quoi président félicitaki certainement et c'est komaki tango nini adui ya kolamba nkisi wana tango nini alors adui ya kolona nkasa wana abuki yango na bamboka mosusu te soko ezei yango ezei ko silisa maladie wana mais ba recommander yango ezei nkasa ya Afrique Artemis ezei na Congo Artemis ezei na Côte d'Ivoire ezei na Cameroun po nini te balobi kaka botala nkasa ngo yango na bamboka yonso esika bozwami botokisa yango bomela po nini foto kenda ko zongo na Madagascar ezei flou tokomitu na motuna vaccin oyo to boya kite oyo bino yonso bandeko ya Cameroun ya Congo Brazza ya Angola bosalaki ba audio ba video ko bana bandeko ba indo ba jwa vaccin wana te yango te ba coopérer bobosana te yemo président wana ya Madagascar azena couleur nini ya po bato yonso bazena langi wana bazalaka na appartenance facile na esika bazé ko ngalela donc certainement président wana akomona bandeko na ye plus mindeleke baindo et c'est un membre ya franc-maçon omoni est-ce que azeko ko bundana na OMS ngai ndeko ndombele liboso betanto na bino na lobi c'est faux pour moi si na ye azé parmi ba représentants ya OMS na Afrique marraine ya ba vaccin belé oye kota wana Felika bandeko bozena mikili ya poto beaucoup fait la kaka théâtre te beaucoup fait la kaka ba film pornographique était akoki kozala te monguna ya OMS soko mwasi na ye azé parmi ba grand responsable ya OMS est-ce que financement ya OMS est quotité yango kisi wana salami na lombangu te soko financement ya OMS est quotité kisi wana lokola OMS alukaka extermination ya baindo n'est-ce pas vaccin wana koti na kati te pe kisi yango po nini balobi yango kaka te Artemisia faut pas pesa yango lisusu Covid kombo ya maladie oyo ezeko boma yo sali nkisi oyo ezeko bikisa bato po nini opesa yango kaka kombo ya maladie oyo eyeko boma mokili te eze flou ndeko bongania ngana ngaka bato batambusa makanisi eze flou Madagascar tako iko zwa charge ya Felika non NON Madagascar ko charge Afrique quartier donc pour monitorer ça bino bo s'abonner bo partager ma vidéo na biso parce que na kola na bon émission na biso bo fungola bon conscience na bino na kola émission na biso bo bakisa bo en plus na mai o bo yebekete et on trouve que les autres mais peu ko bête c'était na ba vaccin oyo bandeko ya pas bo ya to ba bandeko o poso ya pembe mundela tindela pas bandeko wana ndeko ndombele est-ce que moto moyindo na muna moto pembe na mundele esika moko te ko bo ya zali moto ngapi zali moto to ko be na bandeko te po na bengi bandeko yebike yo olinga to be ka bandeko na biso ndeko bongania soko to aki na mokili ya complémentarité facilement to ko kay ko benga na bandeko mais no kwa to zena mokili ya domination to te bandeko te
toze bande côté toze d'espèce moko bato mais toze bande côté yango okomona ke mondele tia bomaka biso baindo po yebiki toze bande kona yete toze bande kona yete facilement atiaka poison. Est-ce que bika ka formule atiaka na biloko yo bolingaka ko somba mingi ya ba chambre froide wana vivre frais te wana ezaka vivre frais ezaka mort frais eze na bo moite yo tiango vivre frais pona nini eze mort frais biloko epola ekufa na ba maladie songolo nde batia na frais eze ba mort frais batiaka yango poka ka balingaka komona te moto moindo un jour azana isengo soko to ya mortalité zeko kita na Afrique bato wana miteme ezoki omoni tango tolobi makambo ya Madagascar bandeko mosuba koloba me mwana mobali yo finalement lingi nini me bazonga na explication tango topesi nkasa wana Artemisia eze nkasa eze partout na Afrique po biloko na biso na Afrique ezaka ya kokokana bitekute kwawa na Congo Brazza wapi pondu ebotakawa mabele moko poto zaki mboka moko ya mbolo poso pemba kabola biso donc Artemisia wana eze partout soko Madagascar azala na bolingo na biso akolakisa nkasa bato na bato epai na bango soko bango batokisaki batutaki batokisi to batokisaki ayebisi bato na bato botala kaka nkasa oyo botokisa bomela ekosilisa epa na bino me ye akomi kotekela yango to mpe kopesa yango na Afrika eloko naze komona bizarre Chine ye moto abandaki maladi na mokili oyo ayebisi ba français chloroquine ekosilisa coronavirus oyebike ba français batikala ko ndi machine te telelo ba médecin na bango balukaka bankisi na bango mais boni biso c'est vrai Madagascar tango a découvrir yango Congo Brazza tango accepter yango ba accepter yango pour population brazzavilloise to population congolaise ba mela to po ekota na ba laboratoire bango pe ba examiner yango est-ce que bazui notice na yango basali yango ndenge ni po nkisa yango moto aliboso monaki yango c'est un congolais alobaki batokisi ba meli tango yo ba industrialiser yango bazotia kaka nkasa wana batokisa na milangi to ekomi eloko mosusu te point de vue du point de vue quantité du point de vue quantitatif ndeko bongani ya eze na doute ngana koloba yango bandeko baindo boyebisa mabota na bino nkisi wana ya Madagascar ekomi na doute lokole père d'état nango naturel soko kasa wana eze na mboka na bino lokola déjà eze confirmé na ndeko moindo abandaka ba recherche wana yambo Madagascar a découvrir yango totokisa to mela soko komi il faut kakeuta na Madagascar ya na ba flacon wana bokeba eloko moko mabe batami na sima wana naze ko se porter garant le propos tenu ça n'engage que son notaire et kenda bato etikala bato bokenda na biso bisika yonso bokomema biso tokoloba yango à notre voix lokola kaka Madagascar un pays pauvre akomi koluka kozwa charge ya Afrique mobimba na problème ya soi-disant COVID-19 OMS abatemi na sima bato wana ndeko bongani ya bazeba très malin bokoke koboya vaccin na bango te mpuku tala omoni zalaka na eloko moko na ngaka koloba na bato mama moko akei wenze soko wenza ngambela soko wenza matadi kibala soko ya selembao asombi mwa monganza asombi mwa mbila kosela mosaka asombi yonso masango anikisi mwa moteke alinga bando zonga ndako akanisa bie na sombela pe puku Thomson me yo puku keba asombeli yo puku po alinga ko ndenge moko na bana te po sika wa raisonner makelelo salaki butu mobimba lelo oya raisonnaki pour la bana na ye wenza bana na ye po pesa bango bomoi ba ya monene mais oya kanisa bien na bosani ko somba Thomson po na puku po effacer puku donc OMS c'est soka kanisa bien il faut na tinda bakishi na Felika po asilisa biso est-ce que vous comprendre bato wana batinda ka bakisi périmé
balongoli ba date d'expiration ba remplacer ba date mosusu batindi na Afrique ba aliment cancérigène batindi epai na biso ndeko bongania nazalaka na pasi na motema nalingaka nazongisa baindo esika touti tango bayokaka mondele amema biso na boumbu na esclavagisme la traite négrière ndeko bongania okokisi te tinda ya mondele bapesi ordre batia yo likon motonga ya moto na misu soki tumbu wana esengi miso mibale batia yo miso mibale motonga ya moto bakotisi na matoi okufaka malembe mona pasi pona kolakisa bandeko na yo o batikali basala jete na mondele baze censé ya kokokisa exactement mondele azekotinda akomi motema malamu wapi akomi motema malamu esika nini dirigeant yo so atelemaka na Afrique soka lobi pona bolamu ya population na ye il faut ba effacer baze kopesa basi ya bazemi bankisho po babota bana na ba malformation te tokeba balandaki Sarkozy tango Sarkozy azeye koloba il faut kokiti sa population mondiale tokomi ebele mais bakoya ko éliminer nani bobo sanate pai na bango bazeye ko éliminer pe ba mibange na bango oyo baleki ba septantaine bongo epa na yo moindo soko moto andimi ko exterminer ba mpaka na ye bongo epa na yo moindo te kisi ya Madagascar au départ to appuya ki yango tolobaki bravo mais baloba na bamboka yonso botala nkasa oyo botokisa bomela soko eze République démocratique ya Congo bakenda kosomba na Madagascar Brazza Congo Brazza bakenda kosomba na Madagascar Angola na Madagascar baze ko melisa bino eloko ya OMS oyo boboyaki loko vaccin bozala mayele oyo tozene lengo ya eleko ya mbangu dimfika ya nswekama bozala mayele ntango nini Madagascar azui pour a multiplier bakisi industrialisation wana soka tiba produit chimique asala ka produit chimique te utili banda ya mboka tale sika danger ali eleko ya nini mbadu mbangu dimfika ya nsweka elengolo bani eleko ya kozipola mai mabombama mbangu dimfika ya nsweka wana ndefu mukimbangu na 1921 balobaka mbangu dimfika ya nsweka ayaki kozipola mai mabombama na mabele ya Afrika tokozipola yango tina suka matono mingi de ndomele bo s'abonner massivement bo partager ba vidéo na biso nene isa bino to ya usa to jusqu'à msala bota mayela boye bota la réflexion boye bota ba analyse à boye donc moyindo ici kozali le cause de conscience pour to keni liboso donc ndomele muke to ke na suka ya émission na biso mais kasi ce qui peut épidémie ce peut maladie mort ebimi sur mikolo na France ezobomaka bana mike nyonso tozaka etumbu kaka ya kolo nzambe topesa na bato bamindele to mpe ndenge nini po ebomi ja bana mibale tozobangaki ekoma ti ekomela mpe biso wana mpe na kati ya Kongo ndeko bongania omoni bato bakenda kocomprendre na oyo ezali koleka lelo na mikili ya poto keze etumbu libanga moko te koki efanda likolo ya libanga mosusu sans que libanga wana ekweya banation européenne banyokolaki Afrika na justice atata mokeli bokobuka oyo bolonaki na uti kolobao bapesa basha baindo bankisi po babota bana ya malnutrition lelo phénomène ba morne ezekaka na bakisi bapesaka batonga bapesaka basi durant période ya bakilo na bango pe bako subir biloko wana bako kufa bako sila bako komeloko pamba bako zala chosifier ndenge ba chosifier ka biso baindo mes attentes ko kabwane ko kota kati na bango ndenge bakoti se pa na biso principe de base basalaka diviser pour mieux régner bango pe bako kabwana eze makambo tolala tolamuka omoni na mokili lelo ezele kwa mwana moko ya 11 ans ayibaki eloko bato to atwaki eloko bato na balakeli yoko bota te
na vague ya jeunesse ya komi na ba 15 16 ans abia adi wana maloba baloba pamba di eleka kala pona na komi na période ya kobota te mais tango akokoma na période ya kobota esika komona ke elakeli wana ata azalaki komona ngo na miso ya mosuni te na mokili ya molimo ezalaki na esika ekomama mpo maloba na biso ezalaka na esika ekendaka kosafishe na mokili ya molimo yango wana ezalaka lobi soko zongi na mokili ya molimo okufi bakosambisa yo okokenda kokuta ba acte na yo nyonso opposa na mokili eze mentionné omoni mwana wana soko akomi na tango ya kobota atui libala azala mwasi azala mobali akomona ke akokoka kobotisa te to azali kobota te nde sika kocomprendre ke tango nazalaka kokola nasalaka eloko moko balobaka na nga oyo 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 lelo tozali koloba eze lokwa ndoto ya baba eze lokwa théâtre lokwa mpe bapasteur bazali koluka kokosa bandimi tokomi na temps de la fin il est écrit me na koloba soko eze temps ya fin me bakokangema na bandako na confinement poni po liwa bakokimaka yango te neti soko bango bayebi bazalaka déjà na Yesu donc paradis eze déjà réservé pour na bango ba chambre na bango na paradis si batanda mbeto batia ba oreiller c'est bon mais bandima bakufa na coronavirus bakenda okuta na Yesu mais tokeba na problème ya fin du monde omoni avant tokota na 2000 bato nyonso ya baindo surtout biso baindo tolobaka tokomi na fin du monde et comment magana 2000 mokile kokufa mais wana France a zéro préparé coupe du monde ya Japon en 2002 biso watolobi nyonso ko telema fin du monde ko sala na l'an 2000 bango déjà l'équipe ezalaka déjà qualifiée pour na Japon 2002 vous comprenez ko bongani donc ba pasteur ba mema bato te na ba traite wana ya ba joueuse na ya ba mangobo ya koloba na bango que les temps de la fin te ce que c'est temps de la fin moto komela ka bible que temps de la fin ko sala ye wana mondele azé ko bunda ko kolongola pandémie wana poni ce que c'est temps de la fin bo banga ngote bo kendo kutana na Yesu nesika uta la nuit de temps bokanisaka kaka acteur ya film moko mais il est temps sika wa bondi makokufa bo kendo komona ye mwana mobali yango Maria botaka na Nzambe bongo bose ko banga poni te et laquelle est bel et bien à l'opposopembe ba sili frein à descente l'opposopembe a sili frein à descente to lala to lamuka to mata to kita to linga te l'opposopembe a sili a komi mobange azeko kenda na kufa destruction ya Europe est inévitable ata corona oyo esili est avertissement troisième guerre mondiale est inévitable bango bako s'effacer Asie azena ko mata biso tozé ko préparer renaissance africaine biso tozé ko kola mo bangi sa lembi na yakomi na ba problème attention pombula na yaleki 80 ans ba indo bozé ko bangani toko bangani bango bakufa ata bazé ko sala makita po ebima loko ezelo ko concerner biso nyonso lokuta coronavirus ezé ya bango lokuta balinga te kokanga bango po tango na bango yelakeli mabesi ebandi tango na bango yelakeli mabesi ebandi boyoki vraiment de konobele ndenge alobi apopoli alobi vraiment ba réalité o eza ko se passer dans mokili bandi ko bolandi biso ni na zoloba bo s'abonner ebele bo partager ba vidéo po esa la biso po boyoki ko pe histoire pa bandi ko do nobele to pousse na malema po to tsilisa sur na bisole ba de ko zone susu na minango oyo ba mitino bebele to boyi ba vaccin et route et pas ba OM biso comportement ni oyo singné biso to s'afficher ni oyo singné biso to sala pour to éviter vraiment biso mo beto tout lo na bitumba matondo ndeko nanga bongani tango toze ko dénoncer biloko yo poto yebi biloko ngo ezali na pesa ki exemple ya Congo bololo kasi Bartemisia waneze noka bakisha malaria lokwa ba Congo bololo na même rôle otokisho meli Chine
akolisi médecine traditionnelle na ye yango palongi nango coronavirus epa na ye akolakisa bino te nzoka nde bakolo biloko wana biso mais ndeko nanga bonganya oyebike biso to ambomaka ba pharaon na biso otelelo banzoto wana intact formule ekenda na mokila molimo ba pharaon mosu bakufa avant Jésus banzoto na bango yali mais Jésus akufa bakuta mikuwa na yekuna na nini na tombe ya Talpiot bakuta mikuwa sa pola sila formule mondela zeko ambome nango lelo nzoto mote kosala un siècle te mais biso na tango wana kaka na ba biloko na biso naturel to ambomaka banzoto elali lelo ba millions de années Moïndo aze peuple béni Moïndo aze likabo ya tata keli likolo na se Moïndo aze valeur. L'Afrique est le berceau de l'humanité et bandeli ya nyonso eze na Afrika science développement première grande puissance armée ya liboso e botamaka biso to sala ba pyramide eze kolala lelo milliers de années bango basala ba gratte-ciel et kolala un siècle te faut ba réflexionner mais biso ba pyramide la libambola boni to yebaka déjà ko salela or to yebaka ko salela nyonso lelo tango toze ko dénoncer biloko yo pona ko ramener bandeko baindo na ba valeur ancestrale bandeko batangi médecine mais bas s'associer c'est vrai lelo pe ba charlatan ba komi a tuti soko mokokoli ya lingolo alobi o ekosisa ka maladie nyonso tata yo leki nzambe na mayele nzamba salaka Congo bololo sisa ka malaria mais soko zena kosu mela matsudintiso tango mwana bimi makwanza luka pataka sakula nyema ye kuna esilisa nini kenda na kula nyoka soko mwana sali fièvre nkasa na nkasa yo moto moko tukaka mokokoli ali ngolo okisho yo ekosala ka nyonso bato na biso basimbi médecine traditionnelle nkisi bango bayebi mobali akoma mpunda liko amwasi nkisi bango bayebi kaka soko lingi yo mato kita te mais nzamba salaki moto mata kitaka te to soko mati fo kita olingo corriger nzambe yango wana tozena di mali yango tolobi tozongi toze ko bunda kozongisa mokili ya conscience mokili ya tata mokili ya bofumu kimbangu oyeye pa inanga soko na sala ka kisi ya kosu ngana zaki na koko nanga ya mwasi azaki kosala ayebaki nkasa mwa mingi po akolaka na zamba mais zalaki pe na maladi mosusu atali alobi o ngaite na yebi pe moto na kotinda bino te boluka soko pa yebi moto alobi oyo na yebi tata moko na yebi mama moko nesika songolo bokenda botala ye mais lelo koma moto asalaka nyonso ata yebi te ekomi bato balongwe ba patient bakomi ba client okay na médecine moderne ba client ozongi na médecine traditionnelle ba client l'état na biso a son saisir na ba donner wana aze tata aze kotala makabo ya bana a orienter biso na eleko toze bato te to mela ba kisi importé te toze na zamba o eze ko pema baluka baye batangi médecine moderne basangana na bato basali médecine traditionnelle basé na makabo to balisa po ya bolamu ya Afrique pour lobby décision à mondele extermination ya race noire ekosila te tango atindaka bakisi loko ankisi ne tango yakao ba médecin na biso basé na laboratoire ote bakosala contrôle ya bankisi wana to kokufa ba milliers de milliers yango tolobi osala mayele OCC yo moto yambaka bilei o ekota kao mondela tindaka bilei epola te ba dirigeant na biso to sala bilanga nzela ya Congo central soko bandika ka Kasangulu te ko kenda ko koma mwanda matiti na matiti yango bato ba peuple mosuba kansaka biso to zeba mboloko yango to tika ka matiti wana po yango to lelaka po soko to zalaka bato esengela ki to transformer mokili okay na nzela ya bandundu bandaka ka awa soko na maluku te kuna tala espace boze ko zila nini lobi nzala ekokota mondela zaki na ino na nzala te alesa ka biso biloko epola
asalelaka biso soso ya une semaine ayesi ye monene po ya koboma biso bongo ndenga zai kokota na nzala na covid-19 lobi akolesa bino nini bibembe wana te oyo bazai kokufa pa na ye eske akundaka bango po bato bazai na mikili ya poto pe balobi ndenge bakufeli falaki basimetiere etonda me bazai komona basimetiere ezai kotonda te bazai kosala bango exete te bazai kosala bango rio te balekisi mungu wana ai na mwa ndembi o lobi bakoyela yo congolais bakoyela yo africain me bozala mayele na tango ya kala bazaki kokenda komona bavoyant kokenda komona bato bakomona ka lobi po batuna nini bozai komona na mboka ya lobi nesongenzi na fumukuzu kia mzana panda na ngola lelo bazai kokoba misala ya 1921 bazai kokoba mission ya fumuki mbangu bakambi ya leta bozai komona tote ba pasteur ba charlatan tango balobaki 2020 année des actions balobaki année de bonheur année de mariage année de prospérité moto amonaki te ke ze année de corona mais lelo baloba lisusu ze année de bonheur baloba lisusu lelo ze année de bénédiction baloba misusu révélation misusu les 11 eza date mabe ba na partir le 8 les 9 les 10 les 11 tokota na bandako mokili koyinda surtout moni bongo tokota to sambela tozwa huile d'onction huile de stop pour la bamir donc les betaki les loko ya bougie to pelisa donc tozwa na to banda to na ba mai parce que mokili koyinda makasi révélation peka lokuta sikoyo komona mpasi ze ya bayindo mokolango so ba moni yango te bakobambula pasteur wa moni soko tozalaki na conscience le quoi ba arabe moto moko ose koloba bêtise sentiment moko ya ye bongo et que se réaliser te il faut sentir que akoki asakana na multitude ya bato te omoni toze na mboka moko bato basé na ebité niveau inconscience moyindo azé bembe okomona pasteur moka ndimia sambwisa bolumbu na ye mais bato bakomo melela ye pema ba défendaka ye na réseaux sociaux mais elengi ya ye ba position zeko changer kuna na motuka ye mais bino bokomi ko samba WhatsApp via Facebook yani moto sepeli soko mela ki bimela tango asilisa zeko pema panzi monoko mais bino boko samba poni c'est ça l'homme congolais bazalaka plus fanatique aveugle ndeko bonganya le 11 kokoma soko le 9 ango le 8 ango le 9 ango kokoma mena ko sepela sima wana bino pe bapandisango boleka na itando bozomela ye pona lobi tokolega le 8 ango ta mosusu na butu ndeko sutuka oh lelo yaki le 8 le 9 ango pola muki obeti moteke osituki su oh lelo le 9 eloko kozala te maladi wana tala lelo tata mokili ko frapper na ngambo ya bayindo te toze koloba yango ako frapper neteni ya mindele okozongela ngo mbalombala kotunanga ndeko ndombele metomoni boye na lobi na yo pasteur wana dans l'avance to sali émission avant na lobi c'est un escroc un charlatan le 8 le 9 le 10 et koleka lokwa mokolo nyonso tozali ya wanga na yo mato ndobe suka ni na passage na yo namba ye balandi biso bala musa makanisi bala musa conscience totala ndenge bayindo bakufaka moyindo akoma beko banga mwasi soko akei kobota mobali fatikala ya kofukama po ayebite mwasi akozonga ayebite bakozonga na mwana ta mosu moko akotikala to bango mibale batikali fafukama po bango mibale baya to ata soko mwana kokenda na ye mwasi na ya zonga moto soko bimi na tongo akei mosala aze ajute yango bomoni bakoma koteya tina babus évangile moko yaka kaka kobangisa bayindo bakomisa bayindo ba observateur ya mokili nesika bazala bakteur moto aze kozila nzambe asala na place na ye te nzambe asalaka moto na dernière position po ayebaka ke moto aza likokisi asali matembela yebaka koloka nzala asali mbala yebaka soko yoki nzala mbala ezali kobelela esu yete lia potonda po ezali na losambo te soko lobi amen otondi ayebaki ke moto ndenga koliaka ndenga kovivre na mokili na chaque étape ya bomoi ezalaka kokufa pe lisekwa ndenge nini kokufa ndenge nini kosekwa
moi nazalaki kongoloma po asilisa kongoloma étape ya kongoloma ekokufa fois bela elakisa elembo ya transition kongoloma ekufi akomi kotelema po abanda kobwaka lokolo akobela elembo ya transition kotelema ekufi akoti na bomoi ya kobwaka lokolo po ata abanda kotambola mwana akobela po elakisa nini kobwaka lokolo ekufi sika komi kotambola alors tata keli likolo na se ayebaka moto akobela atiaki nkasa atiaki fimbotambota atiaki lembalemba atiaki kula nyoka atiaki pataka sakula atiaki mantudi nsusu atiaki kongo bololo atiaki yoso ya atiaki moto benga nzambe pona énergie nos acteurs oki nzala lamba luka moteke luka monganza lia oki motu pasi tokisa kongo bololo lia mais pasi pa na biso baindo tokoma oze koleko okutani na bagoliko sosoko kama okene gizo keko senga mwasi pa ya nzambe akenda kolingelela yo mwasi akitisela ona singa soko akama pata soko azalaka wapi te l'irresponsabilité yango totikali observateur ya mokili nzoka nde motoze acteur moto akalazaka na ndako te alalaka na ba grotte au fur et à mesure mikakatano zeko kusa mbule bandeli ye mosika fois kimatina go fois Lucas aliselo komoko lokwa grotte eloko moko lokwa madusu ya nzete po bakota pe na banzete minene babaoba na tango wana lokolaka na ino yambo baba na koto akotambola na baoba te azeko changer bamboka suite ya nzala suite ya koluka azwi ba forme wana ya grotte ebombaka ye forme ya nzeta baoba ebombaka ye na lidusu abandi kosala ndako atoboli malembe evolution ya moki po nini bayi tokosambela nzambe po na énergie mais po asalela biso mai ya mosuni christianisme bonzambe ekomisa yo moyindo esika nulle part nzamba esika mopepe ezali mai ezali bomoi ezali nzamba bankoko na biso bayebaka biblia te bayebaka yesu te baarabe basé na bonzambe na bango basé na courant na bango prophète na bango occidentaux basé na bonzambe na bango écriture na bango mode de vie na bango nyoso ya bango tozwi ba asiatique lolenge moko boni kaka yo moindo ozanga prophète ozanga bible ozanga écriture ozanga culture ozanga nyoso te ozalaki na oya yo ndo bungisa tozonga na ba valeur na biso nde moindo tokokoma na même pied d'égalité ke baloposo mosusu matondo ordinateur na bino bolandaki biso pena tout au long ya émission oyo nakanisi ke bokangi pena ebele retenir ko fe bo retenir ko bokomeli biso obengi lisusu to domeli oyo merci na ndeko Jonathan Bongwana on na sima caméra merci pour l'image kitoko pena so kitoko pesi biso bo s'abonner pe bo partager émission na biso merci.